tout na bato ba comme question bon ba ngwa ba liaka na ba mumbu mate ba kufa ka kwani bon ba ndeke ba liaka na ba mumbu mana te ba kufa ka pokwa ngana moni ngo clair te après ad e kayé abomi Abel tant kayé abomi Abel tata nzamba zo tout na e Abel e kayé wapi ndeko na yo Abel Kayen a respecté. Ce que tu as dit, on a vu que tu as dit, est-ce que tu as dit gardien de Konanga? Est-ce que Kayen n'a pas répondu à Abel? Pas à Tatanzambe. Est-ce que tu as dit gardien de Konanga? Tatanzambe, on a dit que tu as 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 dit na Kayen. Donc, ma solo mon robin n'a pas bien fondé. Après, Tatanzambe a dit, ok, le robin de Konayo. Nakotia yo elembo ya rouge mbalamo kayan zonza bitete na bokotia elembo ya rouge te poso kotenga elembo ya rouge partout dans nos kene bawandu banu maltraiter ngai nanya mwa banu maltraiter parce que na mukili bazaka atwa partout na kokende bawandu maltraiter nga nanya ko maltraiter parce que na mukili bazaka atwa donc eniko lo bakena mukili ba ba mizala kana bango le susu susu problème ezate. Tangu kaye abomi Abel, kaye akimi na mboka mboko kongo na ngonode. Wana ndenga pa kumi na Bible, na Genesis. Na mboka wana ya node, ake kubala mwana mwasi. Do mwana mwasi wana za haki nodeyene. Do mwana tiba, les habitants de node, se son de nodeyene. Baboti mwana, bapesi kumbo enok. Mwasi wana ya mboka node, azalaka autaka wapi. Azalaka rasi, nini? Bible, plasyo na izula kisabiso biente. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu solo ya ekobo e komiti na zolo nanga tumba yango angelo bi boye tatanza mena ke ko tumba angelo a uti na likolo fala kitereka direct pour likolo direct ko kitinoka o lugano ba zigzag te ko ma tokita angelo wala kende ko leka le transport ezate angelo wala kende ko leka liboso ya ndako ya Abraham Abraham amonia bengi angelo ya kana angelo aye o ndenyo zo kende wa angelo binga ke ko boma goma na Sodom. Angelo ya neni na mwazanga sekre. Ni kambia yena tatanzambe ya kumiko sola ona Abraham. Abraham abe jame. Okubu mamboka ana, tuzubu mamboka ana kwani. Wabike na mboka ana peza na batu msupe basara wange kogote. Angelo lobi, ngaso na monika batu atami 50 basara ka ikobote na obuma sumboka wana te. Koma. Yo batindi yoke na oboma. Obalo shanje suma kanisi. Yo makamba bakope bandape kale. Talana. Batela niso molimo 50 kokite. Abraham alobe mwomo soki 30. Ata 30 na kubo mati, bate na mwini mo 30 kukite, bongo soki 20. Ndengi moko, bongo soki 10, bongo soki moko. Angelo bin Abraham, soki moko, na kubimisa ye na libota na ye mbimba. Bate na liso mwini mo, ebibi mtu moko, mutango nani Lot. Lot nani, mwana kazi Abraham. Oh! Moko mnani, mnani boye badulu ka mutasale, yuko wazo zote, eya kubima kaka mwana kazi na ye! Mais fallait que Kabati ka kutungisa zuba lwaka ke no Abraham a coopéré ke batique le mwana kasi na ye c'est clair mbala moko batali ko bon bon loko la mwana kasi na la sa ba ke kobote donc ke ko bimisa na mwana na bana na ye ba ye angelo a pesi mbe ko alobike bino ko saka na mine kobote bo biki mboko ezo zika boko bima me mbe ko na pesi no boko me mani veni or bozo ke ne maboko pamba ta bijoute peso ni mote pele ko ta la simati. Ah, ouais, moi c'est l'autre, c'est à la racine, ma comment. Oh, yé, bilikam bango. Quand bimaka, moto, tango, baba, tu bagangi, mame, te koufie. Moi c'est l'autre, yo qui somme, on a moto, on a tango, tali, si ma tikali, ke kwa mou. Bango, a kangani moutema, l'autre, kimi na zamba, na likola, montagne, na ba, na nimi balaya basi. Ba, jeune fille, pena bilenge. Na boutou ya liboso. L'autre, la limouana, na liboso. Oh. Boutu mi balé, alali mwana na ya mi balé, bazi bazeni. Oh. Sikonga na otuna question.
babimisa ki epungwa mboka batumbia mo likolo ele likambia ekobo ya bimi babiki si epo asala ke kobo te me kokenda ke na montagne babimi ki pe londe abandi ola la bana donc abanda ko lala bango banda kala parce que les qui na kulutu jamais ba koko zala cycle moko ko bakanga zemi mo bakangi lelo moko akala donc ezala ki c'était son habitude abanda ko lala bana na ye mais na moni pourquoi pas babimisa ki fallait yenda kumba kumba li bosu parce que ya la kana bana ye. Donc, je dis que Angelo a causé la corrompu, je dis que Tata Nzambe a causé la corrompu, mais je dis que le bateau a causé la corrompu. Il a causé la corrompu. Et il y a des collègues. Parti, on a tous les qui ont. Il y a des gens comme Abraham. Quand Abraham a coopéré avec Angelo, Abraham c'était normal parce que c'était l'ami fidèle de Dieu. Abraham, l'ami fidèle de Dieu. Donc Abraham va être sur la face à face na Tata Nzambe. Donc tu n'as ni dehors sur la noboeko. Abraham pour mon avenir va sur la na Tata Nzambe. Donc ma linga na kamabe. Abraham a dit na moi si ne comme na yaki Sarah. Nzala tant que côté na ma belle na bango babi que non faut que en Égypte en Afrique. To que ne go luka bloka bolia. Donc ta va que ne tellement Abraham a qui fenea na mboka mupaya foko sala. Il y a un monnaie qui n'a pas sa laté. Alors, il y a un mois de talent. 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 Comme ça, il y a un mois de talent. Il y a un mois de talent. Il y a un ami de Dieu. Il faut qu'il nous trahisse. Mois de talent. Donc, continuons. Alors que, tant que je suis là, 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 je suis là. Batuni oko zane nani ote oto zane ya zane ka yananga ah yaka yo ya vanda wan bazu bazu ba pesa farao ba kamati biloko ko liye ba bandi ko pesa mungu ye ba bi bo frère bo frère farao la na mwasi na butu bo tata nzamba lo tata bi o zula na ya zamba mwasi ba kalimbala tika ula na ye farao ya ye ko sum se mo se bi pou ko sali wale ko kamata kamata biloko ko yela kale bo zonga na ninko mona bino ate ba refule bango pona acte ya salaki. Il y a des gens qui ont été mis en place de faire des choses qui ont été africaines. Mais comme on n'a pas de choses qui ont été mis en place, tellement moi, c'est un robot. Il y a un ami de Dieu. Ngala mwe loba ngala obota te HP poussière bala na le lengo ya mtu mwindo yo agar bota na ye lala na ye bota na ye mwasi atindi ba sala ekobo sans mariage parce que ba famille mwasi wala batikala ki na Afrique mariage ta pesi mbonga li bala te Abraham kamarada tata Nzambe alongoli bilamba abandi ko lala mwana musala ache ye zemi mwana musala zwizeni tangwa boti ale mtu atinda ki balala abengani o bandani lo alomba ali ba bengana ye Abraham na ba bengana mwasi wana na mwana Ismael mwasi na kende ko telengana na kati ya desert na mwana na ye mwasi na ni mwana linga kufa maya ko melezate ti mwana wana ye ko vanda ay, mama na ye ko vanda mwana kati ya desert apusa ni kwa kende ko luka mai tata Nzambe bimisi mayo place mwana wana vanda ki nde libanga mwindo ye ko bimabisika na ba benga ti lelo la mec oyoka ki ba oyoka ba misi maba kende ko sambela kuna. Attaque Abraham a bengana qui met Tata Nzambe protégé parce que moi na wana Tata Nzambe linga qui met Abraham un ami de Dieu a zo bengana moi na a consulter qui met Tata Nzambe te. Donc pour ça nous na na Genèse kaka chapitre 25 parce que c'est que Abraham ou tazaki qui na moi si na eli susu ya misato un ami de Dieu basi kiliki finalement Tata Nzambe za ki pona opesa ke ba conseil. Donc pour nanga na moni Abraham a dit ami a dit. Donc côté on a ba kosa ki biso. Donc nanga on la ka ba lokuta. Ko ba mingi ba tanga.